Bonjour, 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 bonjour. Mbote, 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 mingi na binyo, nyosu tuba ebulinga mama ilia nitu. Na pesi minu bambote, ba ebwe, mavipi, habari zenu, muko wazima, malukai, eski boza malamu. Merci mingi na binyo, nyosu tuba ebulinga mama ilia nitu, kwa sipila mama ilia nitu, obotala kaba emisho ya mama ilia nitu. Merci mingi na ba uyo, bo partaja kaba emisho ya mama ilia nitu. Ni tout. Nalbaka toujours que kolala kolam keza ka habitude de tete on a bandaka ba émission na nalbaka toujours langa joke. Kolala kolam keza ka habitude de tete ce que nzamba pe si op ma bon moyo komisa nzambe, ce que nzamba za ko batela pe libota komisa pe nzambe. Parce que ndeto za ka boye bon moyo na biso esimba mina maboko ya nzambe, ce que nzambe te moyo te. Lelo na eko ipsa bino ba de ko bolinga mama ile ani to botaka mama ile ani to boye. Ce qui mutu ozali en bonne santé. Oza malamu, sante no eza malamu, sante no eza na kimia, eza esengo. So ki moutu na kati ya libota na yo, tout va bien, libota no eza malamu, bat baza malamu, ba sante eza na kimia, eza malamu, eza vama bien, eza esengo. Me, so ki moutu oza na kimia te, eza rapasi mingi na motema. Ya wana nga kina lo bake, Bandeko, il faut kokanisaka bandeko baza na ba hôpitaux. Bato baza na ba maladie ya ndenge na ndenge. Po na mokili ndenge toza boye, mutako za na problème moko ya muketa musa zenge lamba, ta musa zenge mukanda, ta musu sa zenge kolia, okoye kaza kosela monte, anga ye, naza na pasi, anga ye, Naza bilamba kolata te. Anga ye, naza na mukanda te. Soki mutu aza na mobali te. Anga ye, poko naza na mobali te. Naza nga mobali pona nini. Nga aza na mobali te. Baninga so baza na mibali. Soki mutu aza na mabota te. Anga ye, poko nga nazo bota te. Baninga so baza kobota. Eza na batu. Aza na mbonde, aza mbonde sante. Azangi libala. Azangi mabota. Azangi mukanda, azangi mobali to pa azangi mwasi azomona ngo problème. So ki nzamba pesi on pe mayabo moyi, olamuki oza kotambola, komisa nzambe pesa e merci. Place oyo, mbeto oyo, ya hôpital oyo, ezakelo ko basaka na kana ngote. Mbeto ya hôpital. Mbeto ya hôpital ezelo ko yo basaka na kana ngote. Moto azaka bonne santé avant d'aller na ndako na ye mais moto azaka na mbeto hôpital aza moto aza en bonne santé te aza moto yo aza na problème babi aza na problème ya santé aza moto yo tango nyonso nzoto neza ko singa kisi faut ko pesa kisi faut ko sala boy faut ko zonga boy faut ko sala boy yango lelo na ye ko solola na bande ko balinga ko sela monter pour un petit rien moto bandi ko lela lela pour un petit rien moto bandi ko lela lela o bandi ko lela Or, moutou ou yazo la la zoe ba telo biso kako la mouka. Eza moutou yazo na mbeto hôpital. Moutou ou yazo la gana pasi kole ka moutou yazo na mbeto hôpital a zate. Moutou yazo na mbeto hôpital, aza kloue na mbeto hôpital, ana posa bima. A tambola sa la ba kors. A koko tambola te. Po a tambola, ifo ba simba yako simba. Po alia, ifo ba servirye. Ce qui va servir yete à kokota cuisine te pour akoka kolia yango na nga kolendi saka banga bandeko o balela ka pamba pamba kosela monte pamba pamba na naza na mukanda te banda na ya poto nazoluka mukanda nazozo mukanda te pona nini nzambo bosa ninga e mukanda ezelo kwa mukili ezelo ko tukuti na mboka mundele mundele bike mutaza na ilo babin carte d'identité pe mayabo moyi yango ndele kinyoso bandeko Soko za mbonde sante bande kuna ba toujou kwe ba ko bonde la pona ba malade. Tango zo sala prière na yo bonde la pona ba oba za ko bela. Tango zo sala prière bonde la loba nzambe zana ba oba zo bela. Nzambe zana ba oba zana ba mbeto opito. Nzambe zala na bango, sunga. Yo o sa ba opération zana cicatrice traite ba oba zana pasi. Ma bonde li ya malamu ya ko sala yango wana. Moto aza na mbeto hôpital aza moto aza na pasi koleka moto nyonso to mokili moto aza en bonne santé ato zangi ya kolia ato zangi ya kolata ato zangi ya komela kotungisa tungisa nzambe te po wana eza makambu ya mikili
ke ozangi mukanda mama ezali kambo epesa yo susu soki ndenge ni te po ozangi mukanda eza biloko ya mokili biloko ya mokili moto azwaka yango eloko ya mokili moto kozwa yango soki po oza na mokanda oza goigoi olingi otelema te telema kende koluka mosala okozwa mbongo po oza na mokanda mboka po tope toya moto yaka na mokanda aza te soki po ozwi yango nanu te mokolo ngonga na yo kokoka okozwa yango okozwa oyo oza nango te oyo yebi kokoki kozwa na ndenge ya mokili loko okozwa me eloko babengi sante la vie eza na maboko ya nzambe sante vie eza na maboko ya nzambe eza eloko oyo moto ya mokili apesaka te bomoi ezalaka ya nzambe tata nzambe napesaka bomoi moto ya mokili apesaka bomoi te mbeto oyo soki ozalaka na ndako na yo kanisa bayebanali na bambeto ya boye oyo bazoyeba te soki ntongo ekotana kanisa bango olie ya kosala bafitilité kota na ndako na yo kanga porte bondela banzambe zala na babeli babeli babika na komona yesu bango nyonso baza malade nzambe ebikisa bango mabondeli ya kosala yango wana bible elobi prier les uns pour les autres ntango ozosambela ndeko kanisela mpe baninga kanisa mpe bandeko na yo soki oza na malamu nzambe apesa yo nyonso na mokili komisa nzambe loba merci me kanisela mpe bayeba zangi soki oza na nyonso nzambe apesa yo olinga na mokili loba nzambe merci me na libondeli na yo loba na nzambe nzambe tata ngai opesi ngai nyonso me nasengi na yo okanisela mpe bayeba zangi mpona kosukisa ndeko komilelalela te mpo ozangi biloko ya mokili biloko nyonso ya mokili toyaka na se tokokuta yango tokotika yango me bomoi bomoi yango nde eleki nyonso vie la vie elle est belle elle est courte la vie na pas de bruyant profite na vie oyo nzambe apesi yo ntango oyo nzambe apesi yo na mokili profite nango kozala moto akolelalela te bilelalelesa eloko moko te profite na vie oyo nzambe apesi yo ya kolia eza lia ya komela eza mela ya kosepela ntango kosepela eza sepela me bomoi na yo nde tika na maboko ya nzambe tata bandeko oyo nyonso boza na bahopito bobungisa mpe elikya te boyebaki nzambe na bomoi azali oyo nyonso boza na bahopito bobungisa mpe elikya te boyebaki nzambe azali bato oyo bazobela oza bamaladi ya inkurable bamaladi ya ndenge na ndenge maladi ntango ekotaka na nzoto ya motu ekotaka na vitese ntango ekendaka ekendaka malee malembe yango nalobi moto abungisa elikya te eliki obie na nzambe na bomoi eyemba deni ngonde yonde bomo yonde bomoi yonde elikya nanga elikya nafukameli yo yawe papa yonde bomoi yonde bomoi yonde elikya nanga elikya nafukameli yo yawe nakanisi bolingo na yo kati na bomoi nanga nininga nasalelaki yo polelo ngai nazala na bomoi nininga napesaki yo polelo ngai nazala na bomoi obelengolu na yo papa mpe bolingo na ya yesu kumisama
Chanjo la mankolo. Ba oyo bazali na ba prison. Ngai na leki bango na nini. Ba oyo bazali na l'hôpitalo. Ngai na leki bango na nini. Oh, belengo luna yo papa. Pebo lingo na ya Yesu. Kumisama. Chanjo la mankolo. Soko zana bomoi. Ozana santi. Oleki ba oyo bazana ba opito te. Oleki ba o bazana ba presente. Ezalika kangolo. Nango foko zung sama tono na zambi tata. Kumisama. Chanjo la mankolo. Nabo moi. Voilà moi mouki na zeki nango to partage na bino. Yango wana. Ko kanisa ba beli. Malade se koti nanzo to moto. Pwe bima. Eza la ka sende. E kindara. Na facilite te. Bible le bi priye. Les uns pour les autres. Tan po za ko bonde la. Bo kanisa pe ba oyo. Baza sus na makasa ko bonde la te. Ba oyo basi ba bungsi. Elikia. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzambe kalosa kumuna. Nzambe anibe chenene bana betu bons. Bonne journée, bye bye. C'était votre deuxième maman, maman Elianito Kimia Kankaka, la reine mère. Appelez-moi maman Nitu Beto. Bisous, bye bye.